poi azanzambe nelunga amen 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 Ce l'ha di là. Zambe alola kumamae azali malamo libela na libela akotikala toujours nzambe kombo na ye bosantu etombolama likolo na nyonso uta etombolama moto akokitisa yango azali te po ete azali nzambe aza mokeli na nyonso pe na bolamu na ye nde nyonso ezali koexiste akumama na bonzambe na ye akumama na boyengebene na ye aleluya ya solo mokonzi alola akumama likolo na nyonso po ete azali nzambe gloire au seigneur des seigneurs aleluya aleluya nzambe aza malamu tobandi kozala deja concentré pendant que tozobongisa bongisa wa tika ete nzambe alola pe abule akumisama likolo na nyonso aleluya merci seigneur jésus gloire au seigneur aleluya aleluya azali malamu atombolama likolo na nyonso tika ete tosala priere a ouverture na ngulu na nzambe na bomoi yawe oza malamu bonzambe na yo etombolama likolo na nyonso mokonzi toye kosopa lisusu mitema na biso epai na yo ekomi ngonga oyo tobikelaka grâce mpe faveur ya bonzambe na yo papa ngonga oyo tokabi yango epai na yo nzambe nasengi puissance na yo ezwa sikoyo contrôle nasengi gloire na yo ezwa esika nasengi moto na yo ekoma l'œuvre seigneur mpona kobebisa puissance nyonso ya molili na kombo na yesu masiya olobi ke celui qui modère modère avec zèle que le zèle de l'esprit elata motambusi ya programme nasengi lola efongwama makambo oyo lola esalaka ntango bayengebene basanganaka mpona kobondela yo ebanda kosala lola ezala à l'œuvre bonzambe na yo monisama bolamu akombo na yo etatolama lisusu na pokwa na lelo pamba te bao nyonso bayaka epai na yo oshangeaka bavi na bango basepelaka na bolamu ya bosantu na yo kumama mpo ete oza malamu ebandeli mpe suka molimo mosantu ozwa kontrole ya nyonso zwa kontrole ya radio zwa kontrole ya tele zwa kontrole ya batelefone zwa kontrole ya facebook nzambe na ngai tika ete bandako nyonso bamboka nyonso ezali kolete koyekonza mabobele na puissance ya bonzambe na yo na kombo na yesu kombo nelonga mpe bikamwa ne précieux peuple tobeteli yesu maboko aleluya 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 yes boye yes boye alingaka boye ntango ozobetela ye mololo ye azokumama azosepela po ete aza nzambe ntango ozokumisa ye ozotinda su ba ange babanda lisu kotombola lisusu bonzambe na ye vene maza malamu po ete aza nzambe na bomoi ntango nyonso totombolaka nzambe totombolaka nzambe longo na ba ange kolo alola akumama po ete aza malamu mokolo mosusu na eglize tozo adore nzambe kaka na adoration boye vene me namona nzambe asalanga grâce namoni c'est comme si ange azalaki koleka me ntango ayoki tozo adore nzambe aye mpo adore na biso elongo azwi mpena mapapu na ye agumbi yango boye na respect azwi makolo na ye agumbi azwi motu na ye akitisi boye mpo adore na biso elongo ntango nyonso oadoraka nzambe nzambe ayaka ba ange ya nzambe bayaka mpo bokumisa nzambe elongo
Mettez-la les souliers sur ma boucle. Alléluia. Qu'il soit loué. Qu'il soit béni. Qu'il soit élevé. Qu'il soit loué. Qu'il soit béni. Qu'il soit béni. Qu'il soit béni. Qu'il soit béni. Alléluia. Le Dieu véritable. Le Seigneur des Seigneurs. Zambi da longa kaka. Soka yopo na likambo na yo. Eza po kaka yo longa. Soka koti likambo na yo. Eza kaka po sete lisa yo. Akuma mapweta zamala. Amen. Tobandi siko kozala koncentre liboso na ye. Mona ye te presence na ye. Sili kobele ma liboso na yo. Na kosenga yo stopi nyo sozali kosala. Ozano kaka na ngonga moke liboso ya Nzambe. Totika lisoki na kombe de miniti awa. Stope kaka makambo ozo sala. Ole kisangonga o liboso ya Nzambe. So oko fuka mufuka mi. So oko tombola maboko tomboli. Car le roi des rois se présente maintenant dans ta maison. Alléluia. Zala siko concentré. Banda ko pambola bo Nzambe na ye. Banda ko pambola ye. Mingi babimaki. Bazongi te. Makambo mosusu ekuta mili bango batanga mi bibembe. Kasi ngai na yo pe obimaki. Tozongi Nzambe alola bateli biso. Bana no babimaki. Bazongi na kimya Nzambe alola bateli bango. Ya motu ya koleka bengi yo na presence na ye. Obandi ko pesa ye merci. Banda ko pambola bon Nzambe na ye. Alléluia. Gloire à toi, Jésus le Tout-Puissant. Gloire à toi. Sainteté en ton nom. Boule boule zali on Nzambe na kembo. Boule boule zali on moko kisi ya milaka. Boule boule zali yo oko kisaka nyoso na bon Nzambe pe bo santu na yo. Boule boule zali yo moko kisina nyoso. Boule boule zali yo yo salaka nyoso na bon Nzambe na yo. Mokonzi akembo pe ya boule. Mitema na biso ye na kotombola bolamu na yo. Mokonzi ya boule pe ya nkembo. Mitema na biso ye na kosantisa bon Nzambe na yo. Oza malamu ku mama. Ozali malamu ku mama. Ozali malamu ku mama. Na eko pambola kombo na yo. To eko pambola bolingo na yo. To eko pambola bosantu na yo. To eko tombola bon Nzambe na yo. Père éternel et Dieu puissant. Nani angwa kokani na yo mokonzi. Père éternel et Dieu puissant. Nani angwa zali lokola yo. Mosantu alola. Mosantu alola. Nkolo yo motema na ngai esepela kokumisa tango nyonso. Ozali Nzambe oyo motema na ngai esepela. Oza oyo motema na ngai pe molimo na ngai esepela koyemba kaka lolembo loyembo moko. Soki loyembo ya kombo na yo te, loyembo nini lisusu ngai na koyemba. Ozali oyo molimo na nga sepelaka tango nyonso kolekisa bangonga liboso na yo. Ya ye tosepeli koya epai na yo. Tosepeli ete tolekisa bamomo d'intimite liboso ya trone na yo. Tosepeli kolobela yo maloba. Kumama mokonzi. Ekomi ngonga yo kitaka mpona kokangola. Kumama mokonzi. Ekomi ngonga yo kitaka mpona kopambola. Kumama na yo mokonzi. Ekomi ngonga yo kitaka mpona kosala bolamu. O Yesu. O Yesu. Ongengisaka baye nyonso bayaka epai na yo. Okumama okumama. Baye nyonso bayaka epai na yo. Opesaka bango bomoi. Soki makambo ebebaki to ekufaki kati na bango. Ozongisaka yango na bomoi. Mokonzi ya lisekwa, mokonzi ya nkembo, oyo abongana nyonso, oza Nzambe. Nzambe oyo pepe oyo atiki nyonso mpona kolekisa ngonga epai na yo.
yangona ya ubyo kumama. Yonzete ya mayo kumama. Mokonza kembo pe abule yo kumama. Ola kikopesa biso bomoi. Pote toko mape banzete ya mayo kola yo. Mosanto alola. Mosanto alola. Mosanto alola. Mosanto alola. Banzela ole beba. Obongisa kayango na bonzambe na yo. Banzela ole kangama ki. Ofongo la kayango na nguye ya bosantu na yo. Oye beba. Ezo akali susu bomo iliboso na yo. Na kitoko ya kombo na yo. Ya oyo kumama. Pote kolu ngonga. Oyo kombo na yo yesu ngonga kali susu. Ya oyo kumama. Pote kolu ngonga. Oyo kombo na yo yesu. Osala kabelamu. Ya oyo kumama. Pote kolu ngonga. Oyo bikuke ya lola efongwa maka. Zambe merci pote ofongoli bikuke ya lola. Pote. Bamwanze na yo. Bakota l'œuvre na bomo ya peuple na yo. Oh Yahweh, ozanzambe monisa Jacob Shiel, pe monisa ke ba ange komata pe kokita. Olobi désormais, comme Jacob amena ki Shiel, vous verrez le fils de l'homme debout. Oh pe bamwanze la nzambe ko ba komata pe kokita. Yesu ozali Shiel na peuple na yo. Yesu za shale na miso na poku alelo. Ya mwona lebyo ku mama. Ya mwona lebyo ku mama. Le soleil le vent. Uwaka ngengi sakabomo inangana ba ekla na yo. Uwaka ngengi sakabomo ya peple na yo na ba ekla na yo. Le soleil le vent. Yaka ya germe lisusu. Le soleil le vent. Yaka ya ngengi sakabota na yo. Pamba telo lende yo zali. Lolenge libota na yo pezala. Oyo tonge nga lokola yo nkolo na biso. Oyo tonge nga lokola yo maître na biso. Oyo tonge nga lokola yo zambe na biso. Moko kisia bilaka. Kolo na nga ya kembo. Kolo na nga ya bule. Moko nzi na nga ya kembo. Ozali malam. Ozali bule. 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 Bule, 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 bule zali yo. Bule zali yo nzambe. Oza malamu mokonzi nangai. Liboso ya kombo na yo. Mabolongo nyose ngumba maka. Liboso ya kombo na yo. Minoko nyose tato laka bonzambe na yo. Te ozali nzambe. Yesu, oza na bomoi. Yesu, na yeko tombo la monene na yo. Yesu, na eko pombo la wenzambe na yo. Yesu, to eko tato la bolamu na yo. Yesu, liboso la kombo na yo. Nde maladi nyoso, ebungaka. Yesu, liboso la kombo na yo. Bikuke ekanga mauta kala kala. Efongwa maka na bonzambe na yo. Mokonzo kumama, ozali malamu kolo na ngai. Merci Père Eternel. Merci Père Eternel. Alléluia. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Alléluia. Gloire au Seigneur des Seigneurs. Gloire au Seigneur des Seigneurs. Papa numéro 1, Katani. Gloire à toi, le Seigneur des Seigneurs. Gloire à toi, le Seigneur des Seigneurs. Alléluia. Papa, checker phone numéro 1. Gloire au Seigneur. Alléluia. Gloire au Seigneur. Alléluia. Gloire au Seigneur. Alléluia. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Zambe alola kumama. Atombola malikolo na nyonso. Yo ya fongoli no lapona koyamba ya kumama. Yo ya fongoli no lapona koyoka no sambo na ya kumama. Yo zo sara bilembo minene na popo na ya kumama. Yo kongoli saka mwye na loboko wa santu na ya kumama. Nanya zalo kola ye. Asalite ya kokani na ye. Oh Jésus le roi de roi.
Venembe to bali kobonde le pa ya nzambe na bomo. Aza nzambe mosusu lokola ye azali te. Venembe to bali kobonde le pa ya nzambe makila na ye peto la misusu bomo ina biso. Bipayi wapi to ebaki kosumuka. Abanda ko peto la biso na kombo na yesu to bonde li. Aleluya. Zambe. Oza nzambe na bomo. Wendo peto la kali susu ba vina biso. Yendo peto la kali susu bomo ina biso nzambe. Mosusu lokola yo azali te le roi de roi. Mosusu lokola yo azali te Seigneur Eternel et Dieu des armées. Kona kembe nyonso oku mama. Mosantu ya masantu mosantu ya lola. Kolo peto la bomo ina biso liboso na yo. Kolo peto la bomo ina nga liboso na yo. Kolo peto la bomo ya peple na yo liboso na yo. Peto zali nzambe na bomo. Ya weto peto la ma liboso na yo. Dima peple na yo na presence na yo nzam. Bipa ino soto yo baki kosumo kankolo. Ya weto limbi sa bomo ina biso liboso na yo. Peto zali nzambe na bomo. Merci Jésus le roi des rois. Alléluia. Merci Jésus le Seigneur des Seigneurs. Merci Jésus le roi des rois. Alléluia, alléluia. Merci le Seigneur des Seigneurs. Alléluia. Amen, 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 amen. Nzambe alola ku mama mes bien-aimés. Na ebiete tozali kokoba na tozobondela lelo komoko. Tozobonde la pona bamituka na moto wei bien aimé na comprendre te. Zanda salina grâce à la kisinga ina katia moto wei bamituka nile zoleka. Na moni ba la kisinga grand car moko na ebite loko nine lingye leka. Beni me tozobonde le pa ya nzambe. Mouya na nzambe moni sama nzambe kene ko epanye. Nyoso ya baksida nzamba lole lango na moto wei. Na kombo na yesu tobonde nzambe. Alléluia. Jésus le roi des rois. Na yo kobonde la pona oyo la kisinga nzambe nanga. Na bani kosenga protection na yo likolo mituka nyonso nzambe nanga. Kolo grand car oyo nzambe na tiki yango epai na yo. Kolo na kembo nyonso ya kopoze baksida. Nzambe na rando yango nine sans effet. Na kombo na Yesu Masia. Au nom puissant de Jésus. Zambe na sengi nguya na yo. Zambe na sengi grâce na yo. Zambe na sengi faveur na yo Seigneur Eternel. Zambe bate la bande konyoso. Oyo bazana moto wa nzambe. Sokeza la bande koto bonde la kanaba wana linye. Ete na mbanga o bazato te na voyage quelconque na motuka. Zambe protege bango. Na kombo na Yesu Masia. Nyoso ya molini. Eza la mille sans effet. Nyoso ya baksida na lama woni le sans effet na kombo na Yesu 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 Masia tika ete mituka nyoso nzambe ba wea yonko bilo mbabo nzambe na yo eba kotiyama na kombo na Yesu Masia. Hallelujah, hallelujah. Amen, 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 amen. Il est le roi des rois, il est le Seigneur des Seigneurs. Te mani kobela la puissance du Saint-Esprit. Que la puissance du Saint-Esprit abanda kozala à l'œuvre. Mouya moni mona nzamba abanda komoni sa makati na yo. Me beneme oyo kolo bana monoko na yo. Eza la moto. Mouyo bana yo matakino na tona nzambe. Moni mona nzamba zala à l'œuvre. Moni mona nzamba tambu sa biso. Moni mona nzamba kamba biso. Moni mona nzamba kitisa ta dona ye kati na yo. Apesa yo ma kapasite na ye. Moni nzambe na ye tato la ma. Na komo esto bali kobembo la ayemere. Gloire à toi, cher Saint-Esprit de Dieu. Oh, mon imo na nzambe, mon imo na bwanya. Nabali kobele la bon nzambe na yo. Nabali kobele la bon santu na yo. Nabali kobele la yo na pokwa na lelo. Yawe yo mi monisa.
Yaye shembola leboko na yo, kolo kitana guare na yo, kolo kitana bonzambe na yo, e nzambe na nga, ozanzambe na boboy, Jésus le roi de roi, e Seigneur éternel Dieu puissant, alléluia, gloire à toi éternel Dieu des armées, gloire à toi éternel Dieu des armées, Jésus le roi de roi, nabani kobe la puissance na yo, nabani kobe la puissance na yo, nabani kobe la puissance na yo, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, na kombo na Yesu Masia, alléluia, molimo na nzambe na bani kobele la yo, kitana badona yo, mon ami fidèle, mon maître et mon Seigneur, mon roi et mon Dieu, mon père, mon Seigneur, na bani kobele la ba capacité na yo, puissance na yo banda ko simba, ma bota yo se simba ma, na nguya na yo nzambe, na nguya na yonzambe, na nguya na yonzambe, na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia, na nabiko bele la puissance na yo, kole banda kukonza, puissance na yo papa, yo banda kukonza, o Saint-Esprit de Dieu, yo banda kukonza, ozwa kontrol, ya ba telefone yo so, ozwa kontrol, ya rezo yo so, ozwa kontrol, ya banda konyo so, cha Saint-Esprit, que ta puissance, que ta puissance, que ta puissance et la gloire éternelle descende, que la gloire éternelle descende, que la gloire éternelle se manifeste, que la puissance éternelle se manifeste, que la puissance éternelle se manifeste, ma combo na Yesu, ma combo na Yesu, alléluia, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, alléluia, aux anzambe na bomoi, aux anzambe na bomoi. Alléluia. Merci Jésus. Merci Saint-Esprit de Dieu. Merci pour la bonne zambé na yo. Merci pour la bonne santé na yo. Kolo kita yo simba. Kolo kita yo sara. Kolo kita yo kangola. Kolo kita yo tondi sa peuple na yo. Kita yo se manifester. Que la puissance du Très-Haut commence à se manifester. Commence à se manifester. Commence à se manifester. Commence à se manifester. Commence à toucher. Que la puissance céleste commence à toucher. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Que la puissance céleste commence à toucher, commence à rayonner, commence à toucher, commence à rayonner. Na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Ô Dieu puissant, ô Père éternel, ô Dieu puissant, ô incomparable Dieu, le Dieu puissant, le Saint des saints. Alléluia, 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 alléluia. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le tout puissant des puissants. Alléluia, gloire à toi éternel, alléluia. Gloire au Seigneur, amen, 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 amen. Tikanguya molimo na nzambe, afete o poeta zanzambe. Tika puissance na ye kita lisusu na vina yo. Tika bonzambe na ye liemye na katia vina yo. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu. Alléluia. Notre Dieu est puissant. Notre Dieu est présent. Jésus, merci. Zambe na bandi ko déclaré pour la vie andeko yo la kisingal. Na kombo na Yesu Masia. Na bandi ko déclarer vie et kota kati na ye au nom puissant de Jésus. Oyo nyonso et ko ko luka po déranger vie na ye nzambe na lwanga moni le sans effet na kombo na Yesu pour nyonso ya yo te nzambe na kansele yango na vie na ye au nom puissant de Jésus. Bien aimé, notre Dieu puissant, il m'a fait grâce. Na moni ndeko moko ndeko mwasi. Nzambe akisi ngai na kati na ye me na moni nzela. Na mona nde na kuexplike na ngango te. Na moni nzela me nzela ngo zali parcours ya kufa. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia.
au nom de Jésus. Le conseiller soit en vie. Le conseiller soit en bonheur. Si quand on est quoi, on a bon moyen à yo. Nous sommes en zéro. Nous sommes parcours à Koufa. Nous sommes en zéro sans effet. Nous sommes en zéro. Nous sommes en déclaré vie la tête à Mbako na yo. Nous sommes en déclaré vie la tête à Mbana na yo. Nous sommes en zéro sans effet. Pour que nous sommes en zéro sans compte vie na yo. Nous sommes en zéro sans effet. Nous sommes en zéro. Au nom puissant de Jésus. Que la gloire et la grâce, que la faveur, yan zambé la biso ya lola, Yesu Masia, kolone longa, o ya sekwa na nkunda, tika eza la partage na yo, na kombo na Yesu Masia. Merci Jésus pour ta grâce. Merci Seigneur. Tika ete nzamba lola kumama, tozabwe na mokana na Abakouke 3, Abakouke 3 o to tanga ki na tongo, tozo kontinye nango. Kolo alola kumama. Yo kabide lobi boye na verse 6. Kolo kumama. Aweza toujou tozo denga nzambe mo kwa titana ba vina biso. Na verse 6 ba lobi nini. Il s'arrête et de l'œil il mesure la terre. Zambazo mesure. Na lisi ni azo tala kino na mabele. Azo tala vina yo. Azo tala manguna na yo. Azo tala miyo mwenyoso. Nzamba zo kontrole. Nzamba zo tala. Siko yoyoka. Il revient. Et il fait tremblir les nations. Yes, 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 yes. Il fait tremblir les nations. Mais les nations ont tellement contre yo. On va tellement pas kobundisa yo. Yo nzamba zo lingisa bango. Bakomi kolenga lenga. Bakomi kolenga lenga. Vete nguya nzambe zo likolo ya vina yo. Pamba toza dangereusement. Otakomi kosomba vina yo asimbi nzambe. Otakosala yo pesa wana asimbi nzambe. Na kombo na Yesu Masia. Alingo nyonso akomi kolenga. La montagne éternelle se brise. Yes! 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 Le colis antique se baisse. Et le sentier d'autrefois s'ouvre devant lui. Oh, Maman Jacquito Kei. Yes, Maman. Mabele eninganaka. Ah. Mabomba minene ya kalakala penza ekukanaka. Bonjour, Zela. Mabomba minene ya kalakala ekukanaka. Ce qui veut dire que ceux qui ont un problème n'ont pas tellement la famille, la bino. Et ils ont encore des générations de descendance. À cause de yo, vous avez tant de liens à Télémaca, vous avez la Kalakala et Boukanaka. Alors, vous avez la Kalakala, la famille, vous avez la famille, vous avez la famille, vous avez la au nom puissant de Jésus. Maman Jacques, continue. Amen. Bamumba nyoso akala ebukanaka bukanaka. Baninzela nyoso ebeba ebukanaka pate lifuna kiti na nke tombo na ye. Akiwa nzambe kita siko na bomoi na yo. Yo bandi ko deklare na ma papa. Na yo kita na kembo nona bomoi na nga. Na yo kita na kembo nona nako na nga. Kuke bamumba etele makala ta vwele na bukana. Yo bandi ko Alléluia.
Alléluia. Jésus, le roi des rois, le seigneur des seigneurs, le tout-puissant des puissants, le seigneur des seigneurs, Yahweh Bangombanyo soit kala kala. On est tellement contre le peuple naïo, zambé banako kouéa, pour être yon kolonanga yano la yo télémi, pour être yon kolonanga mo santo télémi, pour être yon kolonanga yanke mo siliko téléma, na kombo na yesu, bangombo est tellement qui, na bomo ya peuple naïo, en zambé nangaï, kolo ya mwabandi kolongwa, kolo ya mwabandi ko bukana, na kombo na yesu. Na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, Jésus le roi des rois, bangumba ya kala kala, Yesu yo buka kayango, Yesu kuyaka, eza lolenge na yo, nzambe yo sala kauta kala, Jésus, alléluia, bien me kombo kombende la, na zomwa na nene biloko, zombi mwana panzo kabatu, biloko mwana, Alléluia. Jésus le roi des rois, Jésus le seigneur des seigneurs, Jésus le tout puissant des puissants, Jésus le rocher des sages. Ozali Zambé, Ozali Zambé, Ozali Zambé, Ozali Zambé, Yesu Nandai, Kolo Nandai, Bangomba ya Kalakala, Yesu Bukanaka, Yesu Kuyaka, Yesu Kuyaka, na kombo na yo Yesu, na kombo na yo Yesu, na kombo na yo Yesu, oye telema, avant que tout peuple na yo botama, Yesu nangai, nanguya na yo, kono bukanaka, yawe yaka yo telema nanguya na yo, bangomba nyo se lala, bangomba nyo se bunga, bangomba nyo se limwa, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, alléluia, le Seigneur des Seigneurs, le Tout-Puissant des Puissants, le Roi des Rois, le Rocher des Âges, le Seigneur des Seigneurs, aux Anzambé, Moussou Lokonayo Azanite, aux Anzambé Ankembo, aux Anzambé Aboulé, Moussantou Yabasantou, Moussantou Yalola, Yesu Nanga, Yesu Nanga, Nanyazamo Kolayo, Nanyazamo Kolayo, Yesu Masia, Bangomba ya Karakara, mokonze kweyaka, ozanzambe, ozanzambe, oye telema, yango ete biso tobotama, Yesu nangaye kweya, Yesu nangaye kweya, na kombo na Yesu, Yesu nangaye kweya, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, alléluia, au nom de Jésus, au nom de Jésus, na kombo na Yesu masina. Alléluia. Alléluia. Oh Jésus. Na kombo na Yesu. Bangomba nyoso akala kala ekuela. Au nom puissant de Jésus. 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 Ngomba etele maruta kala kala. Contre Vidayo, à cause d'un zambano latinico terrema, et couéa, na kombo na Yesu, et couéa, au nom de Jésus, et couéa, na kombo na Yesu, et couéa, au nom de Jésus, et couéa, na kombo na Yesu, Masia. Alléluia. Alléluia. Azan zambé, ma bobo, bien aimé. Voilà pourquoi c'est important qu'on ait pu s'en aller au soin. Na moni na kacha ndeko moko na ebite soki bo ebite nge guatre za la ke moko mweza ke bina loko e diembela miloko leza la ki penza ya mwenye ya mwenye boi bende me ya mwendu e bite mwenye mwenye kwa bilisi ya mwana kacha moto wa longoli yango e mzamba lola ku mama zamba lola ku mama zamba lola ku mama e yoso batia ki na kati na yezo bima
Ofandisa ki kati na yo zolo mwa. Ofandisa ki kati na yo zolo mwa. Pwete yewe nzambe. Nenda sili ko kita na mbuya na ye. Akuma mana bo shantu na ye. Akuma mana bo nzambe na ye. Hallelujah. Toza siko bena verse 9. Abakuke verse 9. Hallelujah. Mama Jackie. Yes. Okata ki sele tate, ufosi li tabamu. Sele kanayo, ezali nukola ba flesh. Bo yugumali, ugwake la bamu. Ufaso li ba bele, beba mai yubimi. Alleluia, alleluia, la matala ti na bizo. Tango omona ni, bangomba ebandi ulenga. Mbula ya makati, ebandi konyoka. Ebale monene, ebandi kondia makeredo. Epo waka bamponge, na yangoti, na likoro. Tala, lo bawa la bundi saka vina maza na probleme. Tala, lo bawa tango. Ole luka kangai, aza na probleme serie na nzambe na nga ya lola. Yes, mbengo lo bide yeso salema. Ole bundi saka, aza na probleme serie na nzambe na nga ya lola. Bobi tumaka eni ani mafresh nzambe eso kende ko beta so ki bavanda na mboka nini unakuwa nini baluka kababu ndisa yo baluka kabasa na pahenyo yewe nzambe waki mafresh na ye ebobo shikula pasalimu mbele mbele zo pasuka mbele zo bima ezo mwaka bambenge te basala nufraj alwaka hini na lapa ziri. Nakumbuka Yesu Masia. Nakumbuka Yesu Masia. Obandisi koko deklare pa ya nzambe. Loba na nzambe. Obo nyosa lukaka simba vina yo. Mabele pasuka po na vina ye. Mabele pasuka po na vina ye na kumbu na Yesu. Mafuta nzambe esezi ye. Pour vivre en akimia, la première chose dans le combat. Alléluia. Au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Seigneur éternel, Dieu puissant. Bonne soirée, Luka Kaba Simba. Via peuple Nayo. Ma belle Nako Pasuka. Ma kila mamana metona bangomoko. Na kombo na Yesu Masia. Bonne soirée, Telemi na Molini. Pour la kokomaka via peuple Nayo. Zame pour la kotelema. To contre libota nanga. To contre bomoni nanga. Tonga konanga. Yesu ma belle fongwama. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Oba telema. Contre via peuple Nayo. Ma belle fongwame na bango. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Mbombe na bako bime na bango. Na kombo na Yesu Masia. Nokora delige salamati. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Jésus le roi de roi. Au nom puissant de Jésus, ma kamura bangomoko, et simba kaka bangomoko, au nom puissant de Jésus, ma bele bandako fungwama, ma bele bandako fungwame la bango, na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, alléluia, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, alléluia, gloire à toi éternel, gloire à toi éternel, gloire à toi Père éternel, gloire à toi le Seigneur des Seigneurs, gloire à toi le tout puissant des puissants. Si quand on a donné son nom à Bango, na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia, au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, alléluia, na kombo na Yesu.
Masia. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Gloire à toi, éternel Dieu des armées. Tu connais le fond, maman. Na combo na Yesu Masia. Na combo na Yesu Masia. Na combo na Yesu Masia. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Gloire à toi, éternel. Gloire à toi, éternel. Gloire à toi, éternel. Alléluia. Aux anzambe la bombe. Aux anzambe la bombe. Alléluia. Gloire à toi, éternel. Gloire à toi, éternel. Alléluia. Gloire au Seigneur. Alléluia. Amen, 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 amen. Tika ete oyo soluka kasimba vina yo. Mabele fengwa meraye. Na kombe na Yesu Masia. Mbende bimela ya sana naufrage na kombo na Yesu Masia. Lokola nzamba sana kiango. Na libota ya Egipto. Pababa na Israel. Ba Egyptien ba zinda. Bano soma lukaka vina yo. Mabele fengwa ma. Mbende bimela ango. Ono pisa de Jezi. Ba zange pata kokima. Na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Nzamba za elonga na yo. Nzamba za bikamwa na yo. Nzamba za na ngambo na yo. Nzamba lola za sekur na yo. Alléluia. Siko tozo bende na lisusu. Na likambo ya sengi biso to sala. Toza na le 1 Timote 6 et 14. 1 Timote 6 et 14. Bible le Bible. Alléluia. Alléluia. Le Bible. Et de vivre sans tâche, sans reproche, jusqu'à l'apparition de notre Seigneur Jésus-Christ. Alléluia, alléluia. Et comme nous avons bien-aimé, et Seigneur dit vivre sans tâche, irréprochable libre soit Nzambe. Oui, tout le monde est pour la vie na biso. Nzambe sali biso ba délivrance za malamu mingi. Mais yango te la kisi biso sira sa bokonza lola. Mais tu connais qu'on soit miracle lelo. Ce qui est tombé dans le cœur de Nzambe, ce qui m'a fait gagner ce coup de nuit à combattre, bien que je n'ai pas de Nzambe, à côté de l'olaté, je suis sur le cœur de Nzambe, je suis bien de l'olaté de Nzambe, je suis sur le cœur de l'olaté. Je suis sur le cœur de Nzambe, je suis sur le cœur de Nzambe, parce que je suis allé m'en préparer l'église pour l'enlèvement. Nous devons nous préparer à la rencontre de notre Dieu. Promis vivre sans tâche jusqu'à ce que le soumassi a kozonga. Aujourd'hui, de la chico n'est pas un zambé. Le bon zambé, on a commis tala. Et le connu sur le monde qui est convu qu'on pétisse, ce qui est soyez les mots. On croit qu'on pétisse, le monde à l'eau. Il y a du sang zambé, le bon zambé, à l'ombolo yango. Ce qui peut-être prendre la partenaire na yo kanda, moi si la auto mobile na yo. Azo sengo ba pardon, mama to zongana. Limbi sa na berer na salaki. Me ozo baka grandeur na bosa salaki. Etele na liboso na yozo kokate. Benye meza eza obstacle liboso Nzambe. Lele pa Nzambe. Maka mosu ya ba fami ben compréhension. Benye men lele pa Nzambe. Loba na Nzambe. Nzambe limbi sangai. Nzambe pe sangai makasi. Nzambe prepare na na bokuta ni na yo. Nzambe te mwoyo koyana kota bokonzi na yo. Mosu supo kokakate. Milo kwa kompani ozo mema. Peut-être on sera la cleaning, on sera la ménage. Ma tissu, ma papier hygiénique. Je veux, on peut pas faire une livre. Mais ça, tu as un peu ça, yo. Nous devons nous préparer devant Dieu. Tout le monde a besoin de Nzambe. Il y a besoin de Nzambe, personne n'a qu'à se comprendre. Et l'on connaît ce qui est comme obstacle.
te. Alléluia. Gloire à toi, Éternel. Gloire à toi, Éternel, à Dieu puissant. Nous amène à Lola. Yahweh, naso salawe yolobi nangai mokonzi nangai. Jésus, yolobi prépare mon peuple, Seigneur. Seigneur Éternel, maloba oyonzam, yango na lobi na yo, pe na yebisi bango yango kolo. Yo kanyo sobazo senge paina yo. Kolo prepare, peuple na yo nzambe nanga. Prepare biso na rencontre na yo. Zambe lo konyo so. Et que le cause a comme obstacle, Seigneur, n'a pas vu la mission. Zambé yon longo la yango. Zambé yon longo la yango. Zambé yon longo la yango. Yon de son moto, accompagné par les robinets. Robinets, cause à la santé, chez Saline. On a combattu la propreté dans la monde, Zambé. Yesu, robinets, n'ayez à la paix, toi. Robinets, n'ayez à la paix, toi. Pour la rencontre, n'ayez mon cause. Pour la rencontre, na yomo bala liba. Pour la rencontre, na yomo konza kembo. Jésus, le roi des rois. Zambeto se préparé. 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 Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Jésus le roi des rois. Jésus le roi des rois. Jésus le roi des rois. Le Seigneur des Seigneurs. Le Tout-Puissant des Puissants. Le Rocher des Sages. Il le préparé du solide sommeil. Yesu Masia. Yesu Masia mo bala ni bala. Yesu Masia mo koza nkembo. Yesu Masia. Zambe na kembo nyoso. Na bele liyo papalanga. Na bele liyo mo koza kembo. Yere prepare peuple na yo. Mo kozi prepare biso nzambe na nga. Etana la Dieu de zame. Etana la Dieu de zame. Kore na kembo nyoso. To bele liyo papana lola. To bele liyo nzambe na lola. To bele liyo mo kozi na bakozi. Jésus le roi des rois. Le Seigneur des Seigneurs. Le tout puissant des puissants. Le rocher des âges. Le Seigneur des Seigneurs, que le bon Dieu papa l'angai, mon Dieu l'angai est à la préparer, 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 et mon côté péki salisso, pour la cocotte dans le kembe na yo, alléluia, aux anzambe na bomo, alléluia, aux anzambe na bomo, alléluia, aux anzambe na bomo, gloire à toi éternel Dieu des armées, le Seigneur des Seigneurs, le tout-puissant le puissant, le roi des rois, le Seigneur des Seigneurs, alléluia, aux Anzambé, alléluia, alléluia, gloire au Seigneur. Maman Jackie, au temps de l'édition Apocalypse, Apocalypse 3:12. Nous sommes conduits par l'Esprit. Yes, maman. La kosia bango lekola makonzi ya kati ya ndako ya Nzambe na ngai. Tobatikala kuna bibela. Na kokoma likolo na bango. Kombo ya Nzambe na ngai mpe na kokoma likolo na bango kombo ya Nzambe na ngai mpe kombo ya bamboka ya Nzambe na ngai. Yango ezali Jerusalem ya sika oyo ekowuta na likolo esika Nzambe na ngai azali. Na kokoma mpe likolo na bango kombo na ngai ya sika. Amen. Betela Yesu maboko.
Kolonga à celui qui vaincra. Bien aimé, vie à mon Christ, la scène à moi, et à combat. Comment, pourquoi, il faut tendre à mon monde. Mon monde, mon monde, il y a ma soumou. Mon nom est à ma cambo et à mon kili. Mon père est à ma cambo, mon kili est le bité. Le quoi, mon kili, ma comico salaboye. Mon anzambe pe a bossani, yé pe a kotinango. Et seigneur le longa, yango bien aimé. Totemo la ma sainteté libosso anzambe nabiso. Pamba te totanga ma balongi. Okomona mwana anzambe yé l'église. Protocole a télémi la porte. Le col a kangisi protocole ennemi. Aboyo pesa protocole mbote, poza ennemi na ye aleki a ken église. Ah, makila Yesu. Vama isala ka moussala mounene. Na tombe kala moto osala deuxième pa bongote. Mouna la pomi ko saloma. Mouna la sombre bifotoza la balongi bien aimé. Prépare-toi à la rencontre de ton Dieu. Mon amour, ce tala penza vie na yo malam. Est-ce qu'un de quoi n'est to soloni na ye? N'est-ce qu'un problème n'a ngaï? Na betisye li bakuto, na betisye li bakute, ni kitisa na yo. Pesa na yo ye mbote. Nima le bin même koutou ba paye ba sala kango. Si wa kangisi ye neni, o yo pesye mbote, o ganye nini. Ego sala yo lo kote. Mbote ya pamba, mbini miti na kati eglizi, oeza impossible, mekoma kosalema. Vyane meko ya Yesu, eza lokola bato, bazomo nango lokola baje. Nore atonga ki mwatu, aloba ki bato, bokota, mvula ekonoka, batu bamona kema lokola baje. Bamosu balobi nga zana programa, libala na bali sanani bala nangai. Nga zana programa business nangai. Na sala nani business na ngai. Na mekolo mvula enokaka. Bato baki kobete la no aport. Eza la ki trotar. Mbenda la mboyo. Moto nyo sa zo bunda paza la molongi li boso anzambe. Via sanctification. Eza vina yo moko personel. Pote bato bako ki kolobe. No bako eko kanisele mbongo zali. Na sala e fora na motema na yo pe. E reproche yo te. Mingi mingi za waka soki pe ba nobeli yo. Ifo tela nanu eske kuta me linga te kuta me linga ite. Peteta pe kuta me li yo. O chanje na yo. O sengi to te bonimbi si. Se trez important. Amen. Tika nzamba lola pambo la biso nyoso. Totambo la na sentete. Bon zambe na ye eleka. Ni boso abomo ena biso. Lele pa nzambe po na ame na yo. Le n'est pas un zambé pour la salie, na yo bien aimé. C'est très important. Zambé a pambo la biso nyonso. Bonde la pour la bandeko. Oh, yo monike. Barebi nan un zambé te. Kino le no bazan ben kébi. So ki n'de kwa zan église. A zan an la vie a péché. Botonga yete. Et surtout, koutou, a zo yon a ekaka l'église, a zo kimate. Eza grand pas. Mais non, ce qui est qui n'a jamais eu l'église, a commis pendant mon pagan, ma soeur, a mis contre senti l'église, et c'est grave. Mais ce qu'on a eu l'église, l'église, tout ça, dans mon amabo, quand Zambé, Zambé, ko simba mitema, domaine à conversion, ko bongo li sa motema moutou, et ça, la rakaka, Zambé, à l'ola. Tika, Zambé, à l'ola, a zoa le koumou. Makamono so na beto tika. Suko yabu koza gana ni kamono ko bomba kata msu so seleri. Ozo kokate tika ya mbo. Satana kosa kabato. Liselo. Kone kisa eternite na fer. Bene me eza facilite. Tozo mona ba temwanyaj. Bato msu bazo mwa bazo kalinga. Bato mwa kalinga. Na kitalunga minele bato bazo kalinga ma. Oh my God. Mwazo kufate. Nous sommes en vie, et en grand temps, tout est là. Nous avons un peu de temps, un peu de temps. La sorcellerie, tika! Si tout sorcellerie, c'est le coup de temps très dangereux. Nous sommes en train de faire un peu de temps. Nous sommes en train de faire un peu de temps.
afungulaka mosoni ya nzambe en place mpe akende sambela aetifie tosangoki bien-aimé tobongola mitema c'est très important tose prepare yesu ayaki mpona bato ya mabe ayaki mpo bandoki babongwana ayaki mpona bato ya mbuma babongwana ayaki mpona bameli masanga babongwana ayaki mpona bato nyonso ya mabe babongwana bakota mokonzi ya lola tika sikoyo tobondela nzambe tia loboko na motema yesu oza nzambe ya solo domaine ya conversion eza domaine na yo molimo mosantu mosala oya kosala na mokili emonana mpe emonanaka mpe ekomonanaka ntango nyonso jusqu'à ce que tokomata na mapata ntango nkolo na biso yesu akozonga natiki peple na yo oyo na se ya loboko na yo nzambe na ngai kolo biso nyonso elongo nzambe epri omonaki koya koluka koreklame biso liboso na yo nzambe longola yango kolo kolo tose prepare na rencontre na yo ntango nyonso bomoi na biso esala esenga motema na yo nzambe tika ete robe nyonso ya kiloklisto bipai ezwaki tache kolo ezala purifie sans tache sans ride yesu masiya sala biso faveur ete ntango yoko ya nzambe tombata na yo elongo oyo la joie de la priere c'est son exaucement nzambe ntango kokoma ngonga oyo kolinga koyebisa ba ange na yo babeta kelelo mpo ete lola efongwama yawe ekanisa mokolo ya lelo yawe ekanisa biso kotika biso te tomata na yo elongo mpo ete yo nde nzambe na biso pesa biso ntango nyonso makasi mpe mayele ya kokangama na yo ya kosalela yo nkolo na nkembo nyonso merci na nyonso nzambe na ngai merci na badelivrance osili koakomplire lelo na vie ya peuple na yo nzambe na lola ndeko nyonso oyo azalaki na faiblesse azalaki kokoka kotika te peut-être komela masanga peut-être kindumba peut-être sorcellerie peut-être likambo sangolo yesu nguya molimo mosantu ekita molimo mosantu sura l'œuvre maloba oyo topartage lelo nzambe eza semence koyepela na mitema nyonso afinke mitema nyonso ezala prepare na rencontre na yo nzambe merci mpo ete oza nzambe kuma maseko na seko kanisa mosali na yo pasteur joani longo nzambe pesa ye ntango nyonso makasi ya kosala mosala oyo kino yo kozonga okuta biso na mosala oyo kino yo kokamata biso elongo nzambe merci mpona nyonso merci nzambe na ngai mpona ba ange ya rapport oyo otindi mpo ete bayeba komemelo rapport ya service nyonso lolenge leki mokonzi selo bakapasite opesaki ngai yango epermetre lisu nasala mosala na yo oyo na poko ya lelo yamba yango na esengo mpo ete ozali maître na ngai yesu masiya mokonzi ya nkembo nyonso na pamboli bosantu na yo na bonzambe na yo osili kosopa na vie ya peuple na yo na nkombo na yo yesu nkombo na elonga mpe bikamwa nde précieux peuple tobeteli yesu maboko mpe molongo amen tika nzambe na biso azwa lokumu
asala biso grâce mitema na biso nyonso éveillé esengela na bozongi na ye. Amen. Amen. Que Dieu soit loué. Allô, maman, au lobini, maman. Zambé, allô, on a dit, on parle de la vie, maman, pour qui me rappelle encore aux annonces de l'Ouana. Maman, vous dites, quand on est en conférence, ah, vous avez des questions de la conférence, maman. E da ma camo moni mi bato ma camo o il moni wala mi da na mona che ma la moni amo ma fa tu di lo da o ya ti da Namo lo va di to pe ni ko sala ana di na ti ti na ti ti ma le nevo su pa ma na cosa na da sala lei ti na sa na ma la cosa na sala ta tra su ti ma mo io lo una sente ti su pe io posto pe ni su tu allora sto pa di mio su tu na evo su pa ma po lo mo Ah, je suis ma boue, maman, la monnaie, la banalité, la monnaie, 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 la Amen, maman Evody. Nzamba pambo. Nous te mettons les sous ma boko. Au Seigneur. Amen. Amen. Azan Zambé. A tombo la malikolo na nyonso. Olingo bimo lingo kende shopping. Yemisa Nzambé. Bipayi nazo kende shopping. Soyo ozonga. Na matakuna. Bana nanga fami nanga bipayi bakozala ba mata. Olingo kende musala. Yesu, soki lelendo kozonga. Kanisa nga na bokonzi na yo. Moyibi wana senga ki Yesu ne kulusu. Yesu asala ki e faveur. Tika Nzamba asala biso nyonso faveur. Nzamba pambo la binyonso bipayi bozala ki konete na radio. Na Facebook, na TV, na ba telefone. Vrema Nzamba lola muna bina pambo la bino mingi. Bola li malamu na kombo na estu kutani lobi na tongo tongo. Bye bye. Bande kwa Sheffield.
Bah, de pas Sheffield, la bosse, ni papa Sheffield, hein? Ouais. Pasteur? Sheffield. Pas le pasteur, non, ni papa. Gabriel Mboko. Pasteur Gabriel Mboko. Mboko. Pasteur Gabriel Mboko. Tu as la fin de mon pasteur Joël Longo. Lobby vendredi, n'a pas. Samedi. Tu as la fin de samedi, n'a dimanche. Zamba, la pambo, la bino, n'a pas de cobosa, zinga, zinga. Ce qui me recoute, n'est pas le pasteur Gabriel Mboko. Et vous allez pamboli, tout le monde en a paix, vous allez pamboli, bien on y en sort. Bye bye. Okay. You're fine, yeah? Amen. Say, I'm fine. Amen, merci. Amen, amen. Merci, maman. Ça va? Bye. Mm-hmm. Bye. Yes. Jesus is the way, the truth, and the life. The way, the truth, and the lie.